tu sangue. Entramos em nome de Jesus Cristo, Jesus lá com a Nzambi wa Siditu, e um toalha moanda velela, bica a calanga e tutuca com a Yelevu, se moane moanda velela. Amém. Na combo é tata, moana, peta, tamo limo santo. Toda de matina, bisu. Papa pasteur a été bisou a bandera kena banzen baba yuda a kena mibeko mikanda na ye asuka to yoki to bomba to sarela pona mokolo wana to bika to zane sengo mingi lelo eza mokolo munene pona biso ndenge toza kolobela ngo ke mokolo wana ezalaki ya pasi kolela ekomi ya kokanisa mpe kosenga mabondeli kolo fete likolo ezala koya kofungwama bazali koyamba barapore na biso toza na esengo ya komona ke leta azali na biso bakonzi lingomba pe tozali awa na bakonzi likambo oyo euta na ye moko tata nzambe ndenge bakonzi na biso bauti kolobaki na lingomba bolingo mibeko pe misala na leta pe bolingo mibeko pe misala na leta soki osali mbeba leta kokanga yo obebisi mibeko na leta bayambaka moto nyonso wana ezali bolingo leta apesaka misala epai ya bato to makambo misato na leta ezali bolingo oza na dosie na yo ayambi yo osali gaf osali mabe leta akangi yo mpona mibeko misala leta azwaka motu nyonso na mosala na lingomba pe ndenge moko bolingo nde kokumisa biso mibeko nde kotambwisa biso misala nde kokomisa biso na mboka ya elaka donc soki otambolaka na mibeko ezala ya leta ezala ya lingomba okozala na probleme na nzambe te mpe okozala na probleme na bato te nganga nzambe aza na mosala monene asalaka biso mpe batosambelaka toza na mosala monene tosalaka leta ya mokili mobimba baza kobatela bato nyonso lingomba mpe azobatela bandimi na ye mpo tokosama te tokweya te makambo ezali ebele oyo balekaka liboso batindami ya tata nzambe soki likambo ezali koya nzambe atindi kende koloba boye na boye na mokonzi bazwi mayele a mokonzi aloti ndoto mabe akoluka nganga nzambe tala ndoto na loti nzambe alobi nini tala devoir ayo nganga nzambe na leta soki totali mikolo yesu ntango ayaki na mokili akoloba oyo euti koleka akoloba oyo ya mokolo wana akoloba pe oyo eza koya liboso
poma kebi sezala. Ba place to tanga na Bible ezala kabongo. Na biso na ekeka mine esengeli pa esengeli te ke to kweyaka na bambeba. Police se balobi mukati ya mbila kwe na tongo apesi mayele koba kumata na pokuwa. Me Bible fue tanga mikolo nyonso to la dinzoto poto bosa na mingi mingi me nzambe akebi sakatango nyonso. Tuye na papa Kimbao ndenge moko kolo Yesu alubi na ye la musa musala eza ya kolala ye azali motinda mi ya kolo Yesu aye kola musa biso tubungaka loposo mwindu azongisi biso na nzela oyo tuza komona lelo ya lubaka mwana 21 ke mpulu ikozala pasi ikozala biso kufa pe ikozala ba malade ba operasyon ikoleka na banjoto na kala makambo yango ezalaka te relaxe ke tozokende na suka nzambe alingi asala likambo na ye. Nzambe aza koteya biso na banzembo ba message eza koyeya ndenge na ndenge na nzembo ezali kokebisa biso me tuza kososola te na Bible bazali koteya biso tuza kososola te c'est le contraire mobulu eza koyaka na makasi biso moko tuzotinda nzambe akata likambo. Pona nini tuza koyoka na te nzambe alingi asala likambo na ye na ba o basalelaka ye na solo. Papa Lyangenda papa Mfumalongo oyo akomisi biso na date na ye ateye biso mingi alakisi biso makambo ebele oyo ekoya lobi na lobi lobi po oyo eleki si eleki ya lelo mpe toza komona ndenge ezokotambola me ekoya lobi toyebi yango te me bayebisa biso banda kala ndenge mpe tokotikala mabondeli botika te toyebi ke mokili ekoningana mpasi ekozala ye moko mpe alobaki yango ke mokili ndenge ekoningana litanga ya mayi euti likolo ekweye na mayi ya oséan na bambisi mbisi bazalaka na fond fin fond bakoningana tomoni yango na miso kambo bando koyela biso tokosala nini ifo tosenga na nzambe alexa biso mopepe wana bino bosambela bokozwaka nini pasi pasi na bino me bayebi te biso tosambelaka mpona nini oyo ya mabe eyela biso te eleka lokola mopepe banzambe na biso basalaka tu ya mabe eleka na ya malamu ezala kati na biso me soki batali tozali faible tomipesi te na kosambela mona likambo wana ekweye biso kokamwa euti wapi mpona nini bongo me paske tobosani nzambe tozosalela ye na solo te e surtout lelo bato balingi koyoka ke Simon Kimbao alobaki boye na 21 na mito ya bato mosusu balingi koyoka yango te kasi biso bato yebi ntina likambo
Soki tolongoli oyo nzambe alingi tomisalela ya biso moko ntango mpasi ekoya tokozwa retard mwa ya korekipere ekozala lisusu te. Na biso tolobi bakonzie obanana numero 1 konzi ya mboka biso toza na feti boye ye soki akoki te atindi tomoli batata gouverneur présence na bango ezali awa omoni liso ya mokonzi omoni mokonzi bamessage na bango toyoki yango epesi biso makasi po fo tozala ensemble tozala tosenga na tata nzambe na oyo tozali komona na misu mpe tozali koyoka na matoi na mokili mobimba oyo ezali komonana nzambe akebisaki avant. Na tata nzambe tofutaka eloko te ntongo mpoko lere nyonso olingi ofukami osengi nzambe akobosana yo te. Te yango wana mokolo ya lelo eza esengo mpona nini nzambe azwa barapport na biso asalisa biso papa mfumalo papa liangenda kontima alobi bana na ngai tolata saki tosenga bolimisi na lisumu oyo ya Adam Eve na lisumu oyo tobomelaka kolo Yesu na lisumu oyo tokangaki tata Smoke Mbangu biso moko nde tofundaki ye na masumu oyo tosalaka epai ya batata na bamama na biso bana toyebi bie tolataka saki tosengaka bolimisi mpe mabe eza kouta wapi soki mabe ezali tozokende na suka ya likambo. Suka ya likambo ekozala ndenge nini ezala maboko ya tata nzambe ezala maboko ya tata nzambe ye nde akokata likambo mpe balobi pasi ezali bisengo mpe ezali pasi wana ekozala mpona banani bisengo mpe ekozala epai ya banani bazali kokotisa na biso na mboka ya sika mpe mokili ya sika na ntango wana sata akokangama mila mokili ya sika mboka ya sika me ava tokoma wana makasi na mabondeli bapapa bakei balobi botika na kotonga Yerusalemi ya sika yango toza kokitisa malgré bakritike masengeli ya mabe maloba mabe kotolemba me biso tokolemba te fuma mbaza aza kokenda alobi oyo akotosa yo ye wana ya yo oyo akoboya makambo na yo aza ya yo te biso toza kokende kaka toza kotaka volonté ezowuta wapi na oyo baza koboya bazali wapi tozotala ndenge mokili eza kotambola mingi balingi koyoka kombo ya nkamba te bino kaka nkamba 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 me nkamba nini ebimaki awa mboka ya tata Smoke Mbangu abotami awa akoli awa baye kokangela ye awa malgré nzoto ekei me ye kozonga susu na nkamba bongo tokokende wapi.
kaka o foto ya to senga kana banzambe na biso kimia eya e kitela biso ndenge ba message ba pesi biso awa na sepeli mingi ndenge balobi na biso kolwesi nga nakendaki kona lwalaba malili eza kuna bao biso tolobaka na nkamba malili ezali awa ezali te ezali lubumbashi ezala kolwesi malili ya kosangana te me ya kolwesi eliki ata olati ndenge nini mezokota me esengo ezali kuna mpona nini richesse e surtout mboka nakangaki fungurume me na miso komona biloko nyonso ya epwelele oyo wana ya bana gongo kaka esengo lelo tozomona mpasi me mikolo koya mpasi ekozala te po mokili na biso eza na lait na miel biloko eza ya kokoka tozozela kaka ndenge papa liangenda alobaki nake kozwela bino eloko wana na liwayo papa liangenda bato baleli wi tolelaki biso nyonso makanisi eke mosika kasi tozaki kolanda maloba na ye ndenge aza koloba bato ya kore ntango bayaki na Kinshasa mondele afukami asengi bolimbisi na ndenge Jacob abotolaka bokonzi ya yaya na ye ye alobi toye kozongisa bokonzi na bino mondele atelemi azotala foto foto ebandi kolobisa ye mondele afukami bato balobi o me mama nini ntango asisi no foto ezalaki kolobisa ngai tata simoki mbango kino papa ye kolobake nakokende kozwela bino eloko wana me na nzoto oyo naza nango te tolata kaka saki ntango papa kisoloki nakufi toleli papa mfuma longo alobi papa liangela alobi kolela te kasi ye tata ndenge tobengaka bango tata mwana mpe tata molimo sanpi ye azali tata donk kosenga bolimbisi nani akoyamba yango soki ye te eye moko ntango akufi papa mfuma mbanga alobi kolela te si alakaki biso ke ake kozwela biso bilo eloko wana alobi yo mfuma mbanza papa lialungana tika kosisa mosala na yo kuna na bayuda osisaki yango te oye kokontinue yango awa na afrique centrale kuna otongaki te ye lelo papa lialungana atongi terpelo ndako ya mitino na residence na ye atikali koloba na biso botonga yerusalemi lelo tokomi na niveau ya kosala misee biso te mwana oyo atosaka makambo ya tata ye wana nde akotelemisa makambo nyonso tata batata balobi nakobunda te nakoswana te na makambo ya pambapamba te toyeba ntina tozali kotongela yerusalemi bilaka ezali po nkembo na biso emonana bokoko na biso eyebana lelo mokili bakoya kotala nkambo lobilobi bakie na lubumbashi esika avandaki 30 ans kuna mpe bazosala makasi kobongisa paroase awa mpe tozosala makasi ya kotonga nkamba ntina ezali na ndenge te
mokiritango bato bakotango la kasusu la koyeba likambo ya smoking bomb foba yana source tolalisa bango wapi tokoyambela bango wapi koyima yima te ntango ezali kotonga Yerusalemi likambo ezali wana tomoni ke biso nyonso toye tina nini toyeli kati ya papa bango nde batindi biso totonga Yerusalemi. Oza na moye kokomela wapi to ya kolia to mbongo tinda biloko nyonso mibale wana mbongo na biloko naza nango te na memi nzoto na ngai ekende kosala misala ya Yerusalemi tokozala d'accord. Ntango ezali ntango na biso loposo mwindu toyeba kososola kolo Yesu ayebaki ekoya lobi tata Simoni Mbangu ayebaki oyo ekoya lobi bapapa bayebaki ekoya lobi me soki oza koloba pamba pamba yo oyebi te ekoya lobi nani akokebisa yo leta eza ya biso ngombe eza ya biso totambolaka nzela moko mpe mabonde totika bato ya leta te bazwa kobundela biso etumba kobotola eloko na makasi soki nzambe alingi bongo te mpasi eyaka biso tosambelaka na ntina ete ye moko nzambe atambolisa biso me nzoto etambolisa biso te yango balobi na biso bolingo mibeko misala na kombo ya tata mwana pe tata mo amen.